Bonjour, bonsoir na bandeko tout balandaka Laurent Mpala la tigresse. Babi Laurent Mpala la tigresse, babi ata osalaka 4550 vues, 7550 vues, so bainvitaka yo te na baspot publicitaire, donc oze eloko te. Laurent Mpala la tigresse, babi aye Paris kaka mpo na mosala, sa mosala mapanga, sa mosala ma plein. Naza invité na spot publicitaire oyo mpe na invité na bato ebele ya dégâts. Laurent Mpala tigresse alobi aye koannonce bino kaka ke bientôt, babi le 5 mars, ya Victoria ya King Kester Emeneya ezobanda na City Zik, salle City Zik. Babi eza salle City Zik, eza na 18 20 rue du Pré Saint Gervais. Donc babi métro Hoche, donc eza mosika te, ligne 5. Donc bato mpe baa na Saint Denis, bato baza na Gare du Nord, babi ligne 5, métro Hoche. Donc eya nango mosika te. Bato bavoiture, bato ba Saint Denis, bato ba Château Rouge, bato baza bandinga ndinga ndinga ndinga, eza nango mosika te. Babi Victoria, donc King Kester Emeneya ezobanda le 5, salle City Zik. Babi eza ya koyinda mabe, eza ya koyinda ya dégâts ya Laurent Mpala la tigresse azolia lisango. Babi sans oublier, balobi donc soirée sapé comme jamais, babi sapé comme